Bana Guin, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, Cité FM encore, Afrique Info avec Franck Semaï, Kiyandankala. Twende! X-Bass, Maranura. Bonjour et bonne année, très chers fidèles internautes de l'Afrique Info. Nous sommes très heureux. Yahweh Bagbo est toujours ébélé pour le Rwanda Bissau. Alors, les lona étaient les milibanda boye. Ils n'ont pas embatté, ils n'ont pas relaxé. Vous voyez, il y a un message à Malonga. Il y a un déco, il y a un poteau, il y a un malamou. Les Congolais, ils ont un peu de temps. Mais ils ont un
na poto lokwa bino bota la biso na poto ba musu bazana Hollande ba musu bazana Belgique ba musu bazana France ba musu na Allemagne mais ba sangana autour wa lekanisimo ya malamu ya créer ONG Ria Lisungi sala kanini yaka na mboka na bango Congo esika ongana na zalina Kinshasa pona kosunga bana oyo bazali ba kufala na kota le kambango pamba te pona mona ki bazana lekanisimo ya bien ngamoko tutaneta orphelin de père et de mère kota la bandele ki na biso bana na biso wana baza ko konyo kwama na ba bon li etel lantele bazwa bandeko bana au moins une dizaine batangi sa kabango chaque année ba futa ba frais scolaire na bango lokola de l'eau grâce au chef de l'état classe comme ofele batikala ko sombela bango ba objet scolaire et puis quand on a ba santé na bango tout ça les kanisiwana bandeko tutanga motema na ibiki sika pe bino bozali boko tout ça mitema. Alors na fin de l'année oh nini basalaki ba préférer ki ba liana ba ofele mususu lokola bana okuna basi bazoki oh ya bango batiki nsele ba yesiko na chango na komina kimbaunteke basangana kina ba ofele ba lia ba mela baza pe moye loko yango lelo nde image na yeli bino lelo bo la botala. Mais avant cela, on a remercié nos bandeko wana parce que c'est pas donné n'importe quel à n'importe qui. Au vendi boka ni sa balé oyo ibité. Bana mususo yo oyo botité mukanisi bango. Bali ape ba mela lokola bano ya yo na ndako. C'est pas donné. Alors, na kota ki le kambango na ngi pe bino bandeko botala biso bokota le kambowana et ko sala bien tout soutenir bandeko wana ya Ria Lisungi. Vraiment, c'est une très bonne chose. En commençant par le président de l'ONG ou de la fondation, si vous voulez bien. Comme il y a ONG, il y a association, il y a les Ria Lisungi. Ils ont fondation, association plutôt. Baninga basangana qui, ils ont ONG, moins encore fondation. Mais encore association quoi, il y a Baninga, il y a Bandeko. Basangana raté pour habiter à Bali. Basangana raté pour mettre la masanga. Basangana pour bailler au Sunga. Bah orphelin à Katia Kinshasa. Vraiment, ils ont les canisimo comme malamu. Alors, il y a porte. Ils ont fait appel à la poto. Ils ont fait appel à Kinshasa, à la Kota, à la membre de Ria Lisungi. Ils ont fait appel à Zimbabwe, ils ont fait appel à Tunisie, ils ont fait appel à Maroc, ils ont fait appel par-ci par-là. Il y a appel à Sangana, à Ria Lisungi, pour que Lisungi aide, ils ont fait comme là. Orphelin, orpheline, oyo bazali awa na Kinshasa bazala remerciement pona ngai na bandeko nyonso bazali kanisi wana lokola président Spero Sole yazali président ya association oyo Ria Lisungi vice président ezali mama na biso Lori Diadiaku bangoni bazako kamba biso et puis secrétaire mama Giselle Matota bambote na bino beleska bota na biso et puis caissière ezali Elise Élisée Nefwani. Bon, il y a des caissières, nous avons des bonbons, nous avons 1 euro, 2 euros, 3 euros. Il y a des gens qui ont des bons pour après tout ça, l'organisation. Il y a des caissiers, donc adjoints, il y a des papa Rabiso Jean-Louis Machuda, et puis il y a des bonbons qui ont des bonbons. Et puis il y a des poitiers, des pages, il y a des gens pour l'association Oeke Liboso, Alain Lukelo, et puis Mariette Tapende. Donc bazali bandeko bazali vraiment ebele awape tozana moko ya bango mayele sadiki ye pa kenda rapona ko sunga na ba image ne bozo ko mona ndenge wana e yo pe ko buka na te soko moni ki fo sunga parce que bambongo musu trainera ah moi 20 euros mo be trainer na ona poche lokwa sana ngwe zate ko kanga yango te ko bomba te bombisa ipa ya nzambe kabele sa ba orphelin sala ke mwana moko azo t-shirt azo ta uniforme ka na ngo classe a somba ta mwa Novalgine. Ah, mais la pour que santé soit bien, nous avons besoin de la biso. Je pense que le message est en train. Alors, nous avons un petit peu de temps. Fait les gars qui biso. Nous famille la biso de Liaki. Mais nous avons besoin de nous faire. Nous avons l'association Oyo, Ria Lisungi, nous avons très loin de ce qui est fort. Nous avons un petit peu de temps pour nous faire. Nous avons un petit maman caissière. Il y a sur place wana bokota la bilili ya mayele sadiki et après ngana pc binuka ka bonne année est-ce que bokota la biso et sika bozali nzambe a continuer ko battre la biso je pense le kola année passée il y a année moko ya turbulence pour na mba coronavirus mais année oyo na yebi ke coronavirus a ko s'arrêter ko tika na 2020 na ye biso to continuer
na guérison, tu continues na bonne santé, tu continues na ba projet na biso et à la réaliser par la grâce de Dieu. Merci beaucoup Nabino Escabotalib à travers le monde. Merci à Ozengalina, merci à Melisadiki, merci à Chaton Kolo, merci aussi à Zachary Mwamba Petit Zach, pourquoi pas Alexis Wechi, bandeko nyonso yo vous allez à travers le monde ba abonner na biso. Merci na soutien Nabino. Je vous retrouve très prochainement bien sûr avec le même plaisir. Thank you.
Alléluia, Alléluia, Alléluia,
Soso yango wana Carton Thompson loso fufu makala yango wana bozumu na masangu baji yango wana bana balia basabuma benda sore ya lisungi lisungi yango bana oyo bazabana na biso nzamba pambola ko Thank you.
Merci, merci de petit mot de la couple Espéro.
Na madame Gisèle, au festival de la couple Alain Kélo, na maman Mariette, mote na maman Yolande Kélo, na bananyoso, mote. Na Hollande, na Monsa, bananyoso. Kata kata bao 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 b
nyoso ngala linga pana nganze mbo mingi yango ana na singi tatu apambola bato nyoso bozali awa tati ya bana oyo tata lovina evisa bino na moni ba grand joueur awa na kati na bino soki olinga kabale continue kobeta yango okozala joueur munene kati na bino na moni pe ba politisien minene awa Ah, na moni nde moko akozala mama na ndako na ye kolambela bana na ye kolia tala ye akozala na parlema député mobikisi me kasi na moni azali moto ya soni te tika ezali nanu ya lete ntango ya kolia okomona nde ye aningisaka nzoto na ye ebongo olobi mpona nini olobi ningi mpona mwana oyo ye posa na ye ezali kaka biloko ebela boyebi makambo azoloba na se mutima boyebi makambo ye azoloba na se mutima na moni kati ya motema ne ezobeta mpenza biloko ngo ebela nzala yeaa kasi nalingi nayebisa bino soki bakaboleli bino biloko mutu na mutu akolongola mosuni moko akopesa nani na oyi bokosala nini naboyi soki opesi ngo koma kolela namoni ye asiliki na proposition yango te ye asiliki te ye kutalobi akopesa nga biloko na ye nyonso abi akomela kaka ji ya pamba nalingi toloba biso nyonso nzela moko Respect. Union. Amour. Merci na ndenge boye kota la biso. Tata apambola bino. Tata apambola bino. Papa Alain. Papa Alain. Mama Lori. Mama Lori. Papa Machuda. Papa Machuda. Bopambwa malisusu. Bopambwa malisusu. 2021 ezala ya bino. 2021 ezala ya bino. Tala bino botiki biso te. Tala bino botiki biso te. Botindeli biso mobikisi. Botindeli biso mobikisi. Biso tokolia te biloko na biso mobikisi na kolia nyonso. Biso tokolia te biloko na biso mobikisi. Bondimi yango. Bondimi yango. Bobaluki. Bondimi bino bokolia te nga mutu na kolia lisika na bino. Oyo alingi nga nalia biloko na bino nyonso atombola musapi. Bango balingi nalia te bango moko balia batombola musapi. Obikisi soki bongo okende na bilenge ya ngelingeli na yo nakokende te nga nalingaka bango danze abita maboko bongo esengelaki nanga naya awa mpenza nabina nasakana nasepela na bino pamba te bino bozali lipamboli boyebikia bozali lipamboli tata apambola bino lisusu mobikisi alobi na bino oyo esengeli na bino kosala kotosa bato oyo bazali kokamba bino nalobi kosala nini boyoki te nalobi nini ntango oyo otosi mokambi na yo wana yo okomi mbala moko mwana ya tata okomi mbala moko ndeko ya mobikisi esika na oyo ekozala kaka paradiso mama nani azolamba bango moko balobi kotyela bango biloko te biloko na bango ngai nde nakolia yango bino kutu bolingaka na bino kolia te na kosi banda kutu bobotama nanu bolia te na kosi baliaka bongo soki baliaka batiki ninga biloko nyonso ndini tuna bango yo tuna bango soki boliaka mpona nini bolingi mobikisi alia biloko na bino nakolia to nakolia te nakolia ngu to nakolia ngu te eske boyebiki akolia nde biloko na bino zela nanu nde naye awa nakolia to nakolia te nakolia biloko na bino to nakolia ngu te
Thank you.
Zoba, Ndenani. Amen.
Yaka.
yaka yopongwe ni yaka na na linga kapwe mwana ndimo wembanga kaka na batu bazusika Daniela Daniela na posi bomona Daniela na posi nani bomona na rubi Daniela nazo imsabio kuna ya ndipo mwana ya titi bino kaka te Daniela nani ni sisi wa siti nani ni sisi wa siti ya kwa mbamu viti si ya kwa ya kwa ndani ya tela sabia ni metivi banani ba vivye ni metivi mbamu kisi yopo ya vivye ni metivi na tela kambo danzi chena mama Leoni oui mama Leoni oui tela Avie maman Léoni, bakisa na soukat. Nani. Bon avie maman Léoni, bakisa. Bon yo bakisa na soukat. Nani. Te yo zela, yo zela. Nani ni soussou, nani ni soussou. Maman Léoni nani balobi kuna. Nani atangi. Maman Léoni nani. Maman Léoni nani. Aza nani kas. Neto za wapi. Boloba merci maman Léoni Lukelo. Merci maman Léoni Lukelo. Maman Mokonzi. Maman Mokonzi. Kasi. Bona oyetika libo bangate. Gana kopesa bino nyonso. Dans la poupée, ça lui, au lignée, la paix, ça lui, le nid. C'est ça, maman, elle. T'es là-bas, elle, voilà, ce qui est coquille, ce qui est pour pourquoi, bah, oui. L'enzé là-bas, elle, Zoumi, Zoumi, elle a combien la poupée? Elle va qui ça, elle a la camoubique ici. Bon, dimi? Boboï? Bon, dimi? Lélo? Ria Mobiki si. Tika tete a pambo la vino. Na oyo vino posali. Boka ni sate. Yangu eke yi kaka la mupepe. Tete a komi ango la biki na e. Biki ya tete. Ezali mulai. Loko la soza kom. Pe yango tango e komaka. Monto a po efase ango azalite. Papa Ale, papa Machuda, mama Lori. Bino nyoso, tata pambola bino lisusu. Ta. Pona nani? Nasali nini? Mama Gisèle na ringo nganga na kotanga kombone toza na barakine. Mama Gisèle azela nanu. Yinga na toza kana ba guerre d'esprit. Ah maman Gisèle Angweni. Yambanga ton Gwenya. Angweni, bota la raison Gwenya. Bilo bibo Gwenya, loko la maman Gisèle. Solo, na tiki du nom qui est awa. Na zoya, moto a timate, moto a zala, moto nyo so zala kaka. Boyo ki, nde boza bino na bino, libota yangoyo. Koyina moningate, koswani sa moningate, kobundi sa moningate. Moninga salio mabe, loba na maman Marie. Maman Marie a pouvandi sabino, bebino boko vivre na bolingo nyoso. A boyambana, boyambana. Bota la corona te boyambana. Yambana. Boyoka oya zali po ewa na bino. Ya zali moko oyo tata tide la kibino. Tango bo zali ko bonde la bochaka epi na mabondeli. Ata maman a zokata nana. A pompe se nama, bocha ki zikata nana. Bota la lokola mobili si lokola ya jesu. Voilà, Regarde. Napoké de tes qui n'a indé l'unité. Dopa, tchèm, l'on n'y n'est, il y est vous, notre vie.
Merci maman. Maman Marie. Merci à toi, mon ami Noli Soussou. La monie, mon côté, c'est bien. Partage aussi avec ton ami. Merci, Lilo Penzi Zalaki. Mokolo ya Esengo, Mobikisi, na association Ruya, Lisungi, Bazala ki penza na kimbanteke, pona kosepelisa, bana, tala, bokomona na bilili. Yango na tsengi botondi, mingi, na président, Sperosol, tikatata Pambolayo, vice-présidente, maman Mami Lori, tata Pambolayo, papa Machuda Mbenga, Tata Pambolayo, secrétaire, Maman Gisèle, Madame Spero, Madame Spero, Tata Pambolayo Lissoussou, Maman Henriette, Madame Alino, Tata Pambolayo, Maman Henriette, Madame Alino Lukelo, Tata Pambolabino, Bokoba Nakosunga, Bokoba Nalisungi Nabino, Ezali Penza Motuya, Namisoya Tata, Bongo Nakobo Sanate Kopesa, Maman Elise, meilleur VP, Maton Domingi, Namaso, Bozali Kosala, Nakati Association Labino, Maman Elise, Maman Elise, Bongo, Tata, Pambo Labino Nyoso,
nani lisusu esengeli na ngai na bwaka nani lisusu papa Lino Lukelo na papa Poitier tika ete tata pambola bino boko bana lisungi ya boye lelo bosali na kimbanseke tata sunga bino lobi pe bosala na njili lobi wana bosala masina lobi wana bosala na tous les 24 communes ya Kinshasa bongo bino boko pambola ma ngai mobikisi na komina ngai mobikisi ruya Pedro Domingos transport EGFT Domingos production tala GFT Domingos production aux Aliwana Kasina nous produit à mobikisité naebi au coproduire Pena Fufu Thérèse au coproduire na cameraman Keba Sala Keba Libanzi Komiko ya Sala Keba Cédric Sala Keba et Komiko Poussa nana moniango amen Kobangate 2021 à Kobenda Sukekoya. Angueni. Yambangate Angueni. Ouezali Esengo. Tozali Nango Pona Mokolo Yalelo. Mama Capable. Mama Mimosa. Swamina. Mama Capable. Mama Mimosa. Swamina. Naebi. Sinangana Yaki Awa. Ezalaki. Pona Kozala Kanabino Bisikanyoso. Boeva. Tata Kopambo Labino. Moko, aye bandenge ya kosala na mobix. Thérèse Fufu, na tikeli yo pe maluba. Merve na bino nyonso tout. Ezaki bongo molobeli na bino, Thérèse ya bofufu ya chaîne Bien-aimé TV. Lelo toyaki awa na orphelinat na biso, kotala bandeko na biso. Association Ria Lisungi, nde yaki. Ria Lisungi yaki. Et sali makambo malamu yango lingi loba siku esali nini bana balie basepeli bana balie basepeli après sali nini lisusu après mobiki sa pamboli biso pesi biso lingeli mama Leoni Lukelo mama Leoni Lukelo mama Leoni Lukelo na bengi yo kombe de fort ozali mukolo sosolo. Merci beaucoup, Merve na bino nyonso tout, sepeli bonne année. Bonjour. Tomoni ana kimbatseki. Bezasme le ekoloba nini ana kimbatseki. Toye na compte association na biso ria. Oye kambami na bandeko na biso quatre couples za na Europe kuna biso nde toye ko représenter bango awa, toye ko tala bana na biso, bakoko na biso, ba orphelin, toye na orphelin oyo pona tolia na bango elongo mwa muke otozwaki nde yango toyaki na yango awa pona bana na biso a na orphelin. Na orphelin ngo eza bana oyo bino botika to bana oyo bino boyebite. Eza bana oyo toyebite. Eza bana oyo toyebite. Nde bo fete na bango le premier janvier 2021 na bango na 2021 awa biso nso to sangani awa na bandeko basusu po na si bomoni moni pe bango message ni au pesa na monde entier ba ota la situation ria message ni au pesa ngo message na ba mambo ya association message na nga vraiment eza ke bandeko nyonso oyo bazotala biso pe oyo bayebi kombo association ria oyo nasengi vraiment na monde entier en tout cas botia bango maboko mpona likanisi oyo bango bazwi ezalaka mpona bango te et puis na kosenga na mokili mobimba place nyonso to bakomona baorfelin bazali tomeka kosunga bango ekozala malamu mingi po lobi bango mpe bakokoma batu bakokamba mpe ekolo na biso mpe bamosusu bakobima bamonganga kosalisa bato vraiment ria vraiment nzambe vraiment apambola bango na likanisi na bango vraiment. Merci maman. Merci, bonne année. Bonjour maman Marie. Bonjour Yaya. Tomoni on a mis pour la bisourie que l'on va dire maman Marie. Vraiment, l'association RIA mondiale n'a pas le bayango parce que Bazabana Poto va déléguer délégation pour Nakoya Kosepin Saborfelin, Nakanisi Ozumuna, Dengue Borfelin, Basepeli et association. Respect, union, amour, dengeye ko sepelisa bana orphelinat na lobwaku ya Kimbanseke
On se rappelle soutien oui bien ami partout na gouvernement na biso banda kala gouvernement na biso ezala démissionnaire on a makamba social bwana yebana nanu eteremate mais ndenge bino boye boye to benga bino ba korbo oyo nzambe ye moko tozo akali sungi ya nzambe na nzela ya bana oyo ya simba kana mutu lokola atindela ka ba coronel Jérémy, ba corbona zamba ba kele sa ye Eli ba corbona zamba ba kele sa biso atozana zamba kimbantse ko moni yango den zambe azali ko tinda bino bana poto mingi mingi ba kongole na biso o bazani na poto nde ba kasumuki mikolo yo basi ba kasumuki depuis papa de la foi na mama Bellevue wana koko kota tolandenge ba mema ki biso na écran alors bana na biso pe balata pasi wana nde bango batu basunga biso na merci mama sko kolobani na ba gens basangani na ba mama ona ba papa basangani po ba yo sungo na kombo ya association ria yo lobani message ni opesa na bango ezali kaka nzambe parce que ye moko nzambe a déclara na kati ya Jacques 1:27 na kati mukana na Hébreu pe alobi ango qui donne à l'orphelin du prêtre et puis la vraie religion pure et simple Jacques 1:27 ezali oyo azali akende ko visiter tala omoni bientôt ko mona bano bazana ba tata na ba mama ba kolata ba ko sepela ba ko tourner l'orphelin le boko na matama mais nzambe atali borphelin pamba te atindi ria ayako sepelisa orphelin na mokola le premier ya lelo ezali spécial vraiment ezali nano spécial pona ria ayako sepelisa orphelin na mokolo oyo bana nyonso baoyo bazali batata na mama bazo sepela alors ria pe abomi nzoto moni délégation ya ria ti bana bayaki na tongo bazali awa bana esengo na esengo bamemeli bango pe équipe oyo ya théâtre nzoka bango balandaka bango me lelo ria aye kolakisa bango a live kolo parce que ye moko alobi ete ki donne à l'orphelin me prête abongo ye azali nkolo ya wolo pe palata soki okoki kodefisa opesi mutu oyo azali na biloko ebele mais okoki kodefa ye papa adefa nazodefisa yo lipa oyo cela veut dire akozongelisa yo babag na kombo na yesu événement le maestro de la musique africaine Fabregas le métis noir. Bonsoir la France. Ça c'est la danse du moment. Mondaine. Après avoir conquis le continent africain, il s'attaque à la salle prestigieuse de double mixte à Lyon. Le 13 mars 2021 à 19h. Billetterie au point de vente habituel. Bana Din, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokilmo Bimba, Cité à Semoko, Afrique Info avec Frank Semai, Yandankala. Twende! X-Bass, Maranura,